Balandia Congo Live Télévision Mbote bisika bozami partout dans le monde entier pour nous à travers chaîne YouTube de Congo Live. Oui, mais ça relève de l'actualité politique ya mboka na Congo. Le penza toko sur la politique na moko ya ba président parlement debout ya parti bongo IDPS mon mboka ali wazali penza président ya parlement debout kuna na Zigida na penza toko sur la question d'actualité toko sur la surtout penza oyo liwa où tu frappé famille présidentielle où tu frappé IDPS peut-être le penza matali congrès te arrestation il y a mon mboka Vital Kamerhe Mbote président Mbote maman journaliste rêve bonne santé santé siko normal to belaki mais siko yo toza bien ngolo ya Nzambe. Oui, mon mboka ali to banana penza na liwa oyo uko frappé IDPS tomoni abbé Gérard Mulumba wazali frère biologique ya Kondo Etienne Tshisekedi ya utiko kufa mokola lobby leo déjà bako bonga po bakende kokunda ye kasi akufi na mokono oyo ya COVID-19 kasi mingi bazali ko se poser ba question pourquoi à chaque fois liwe ko betara toujours na porte kuna ya présidence mingi peso zara na ngambo ya IDPS mingi bako loba ete ezali lokwa souffre moi poison et ko circuler kuna na IDPS na ebito ko loba na baliwa ozo frapper to monaki conseiller Jacques Lunga Kei to moni les bâtonniers à Kei to moni bato bako kufara butu moi kuna na présidence ko loba ni. Merci maman journaliste. Et aliboso avant na loba nazo pesa condoléances na famille et à président Félix et famille biologique dengue na famille DPS Mobimbande tout ko bungisa mutu monene we abengami na kombo ya Gérard Mulumba Monseigneur azaki Monseigneur monene na Mweka na Kasai lelo auti ko kende liwana ye tozali kotala ndenge ezali kopesa biso pasi na motema pona biso tozomona boye na kote ya présidence ba ennemi baza ebele oyo bakomi koboma biso mokonzi na biso wana abeli 2 jours akufi eza virusité wana biso tozomona eza poison mais toko beta c'était que eza poison te toko zela kaka ba docteur batala ba onde ba ko pesa biso lumière que eza poison ou bien eza maladie mais eza virus te puisque comme kobima siko eza virus siko ne yango pe biso to moni lokola bango bazol beza virus toloba ke bango nde ba poisonner ye puisque abeli mukolo moko ya mibale ya kufi azape mwana moke ya âge na ye 83 ans eza moke puisque batu ya 90 ans ya 100 ans bazali nde tozo kamwa tuti kala mingi te tobungisi maître mokendi akei lelo lisusi ya zo kende liwaka ngambo na biso ya IDPS yango pe biso ba IDPS tozo mona ce n'est pas bien tozo mona lokola poison babo mela biso batu il faut to fungola miso yango wana esali biso pasi makasi mais musambi ya suka ya liwa ya papa Gérard Mulumba ezali Nzambe ya mibale na docteur oya kotala est-ce que ezali nini ebomiye biso nyonso totiki na maboko ya Nzambe yo boma batu suka pe wasala nini okokende to pesi kaka merci na Nzambe tokokoloba te boyi na boyi metolobi poison pona bomoto mais toyebi ke liwa ezalaka mais tozolo bakaka poison tosuki kaka wa mona kaka na ngambo kuna IDPS mingi bakoloba INC oza bango allié bango bakukufa te kaka na ngambo IDPS nde yango wana omoni biso nyonso ba IDPS tolobia lokola bango bazokufa kuna te ezala FCC ezala nani palu ezala PPRD toloba ke eza poison bakoma bomela biso bato puisque banda makambo eye bato bazokufa kaka na ngambo ya biso ya IDPS nete Gérard Mulumba kenda kapoto te azana yao azalaki bien ye mutu asalaki na messe ya maître Mukendi sikoyo lelo azo kufa ndenge nini yango tolobi za poison il faut bana IDPS to fungola miso
oyo pe azoboma nzambe akoboma ye ngai nasuki mpo na liwa ya Gérard Mulumba nasuki kaka wana tokontinue na masolo mosusu. Oui, mwana mboka ali tomoni penza IDPS bakosenga ete bafongola miso mpona nini kaka liwa ekobeta kaka na ngambo ya IDPS INC ezali FCC ezali tope palo. C'est comme si loko moko eza penza caché kuna mwana mboka tobeta na lisolo ya congrès oyo penza ba Sénat to Assemblée nationale babongisaki congrès tomonaki IDPS bokomaki bongo paniqué bakoluka ba destituer chef de l'État makambo ebele kasi tomonaki chef de l'État ayambaki bongo chef de l'État ayambaki bongo Janine Mabunda ayambi tambo mama pona kolobelaka sur congrès to mona ki pe kuna na mibeko bakata ki balobi état d'urgence sanitaire chef de l'État alobela ki ezali na kati ya constitution yango moyen congrès esalamate babi chef de l'État kuna na nsele mokolo lobi abendi Janine Mabunda na tambo mama mato ina likambo etali congrès ko kolobani. Félicitations mama journaliste nazana isengo mingi ndenge pe boye lelo kotuna nga président ali eza nzambe moto atindi bino tolobela likambo ya congrès wana ya Ntambwe Mwamba ya liboso nazoloba boye soki nzambe asia fungoli porte moto ya kokanga azate soki nzambe asia pesio moto ya kobotola azate mama na nga journaliste nazo biso bana mai wana basi bazindi na mai basi bazindi bazali suna makasi te ndenge bazawana bakomi koluka ndenge nini e sauvetage kokuta na nzela nini po babima na océan bazomela mai. Pourquoi bayoki président abeti c'était état d'urgence bango bandimi basigné et puis basigné ke bakofuta bango te tozali na makambo ya virus ebola matata mponi abengi bango ebisi bango mebokabi déjà mboka te oyoke sika ba sutuki bazaki ya kolala mbala moko basali nini basutuki ne Ntambwe Mwamba asi asuki mayele se suki akei mbala moko minyote mate Janine Mabunda yaka tosala congrès bakosala par rapport ya quoi puisque tant bazalaki na Kabila basala 4 congrès na 4 congrès wana eloko moko te bazaka kopesa batu $100 nde oyo ki Jean-Marc Abimi 4 giga lobi congrès zo coûté $7 millions. Nani azana liloba te ya lukuta wana azanga ki moya koloba nde oyo ki député moko abengi lobi nzoka mbongo ebimaka 7 millions me bapesaka biso $100 siko mbongo nyonso ekendaka wapi nde omoni Ntambwe Mwamba bayebisi ke lukula mokonzi asia lobby numéro 1 état d'urgence yango kaka alobi moye osale autrement ezate nde tozolola Ntambwe Mwamba ngo okotuna ngulu pe alobi ngai te tuna soso aleli kokorikwe tongo etani nde oyo kombo mikolo oyo ngai président li na pesie Félix Fachi Beton soso mobali soso ya yambokolela na inde tongo esali nini etani nde yango Ntambwe Mwamba bengisaki bango kuna abendi bango mato alobi buzoba wana esala nini esila koto epe oyoki ministre ya biso ya intérieur Kankonde alobi ngai palais du peuple na sali nini na kangi nde oyoka katolobaka UDPS viva yoko ya to panika kate mama pona yoki otuninga mutuna moko akebo panike biso to panika kate mama soki batu bayamba ba gaz ya basoda oyo bakenda guerre na maboko senu ali to yambango omoni mwana moko liswa oyo ebimata ayamba gaz na retard tozana yao omoni mususu misapio ezate ayamba gaz na retard mais biso tozala ko tangela ba gaz obwaki nde na lokoti yango na zongisilio mais to ko paniquer nini Ntambwe Mwamba mutosia komi na fin na suka ndenga za wana azobanga invitation po invitation ya mikolo so ba inviter yo okozonga ndako te to ko paniquer te toza ngai nazana isengo monene na vandi bien si tozana Fachi Beton na isengo makasi pona mukonzi tozana ye to ko paniquer te bakomi ko kwanza manzaka likolo ya poso ya koba ekokota te président bengi bango kuna na sele alobi buzobe sala nini esila oyoki
Tambwe Mwamba pe nye Janine Mabunda nye bazoze la ba invitation na bango na minute oyo na 10e minute on azo ko prêcher ezala na zigida ndaza ko yebisa batuke boyeba ke Fachi etekala Etienne etekala Fachi mais na minute oyo Fachi abakisi politique likolo ya Etienne etikali na se nazui $10 ya cadeau na hôpital mais balobi eza malade te $10 oilobelaka biso période moko suka bakokanga kamere nde yango moni na lukio président Ali na yo kopeso $10 ya cadeau. Félicitations. Tozo paniquer te. Tambwe Mwamba aloba. Janine Mabunda aloba. Toko paniquer loko te. Kasi mingi babaki Congo wanezaki na likanisi uta kuna na kingakati. Boni moto bozana e partenaire akolinga kaka zoba koisa président Félix po yazonga suna pouvoir. Mama. Bwana biso tozana partenaire te. Abongo to salaka landa ngai oyoko tuna ngai to salaka politique ya likolo puisque machine ya politique c'est UDPS to sala arrestation oyo tanga papa tanga oya tanga les corbeaux et les renards to sala tozwana no lipa oyo zalaki na munoko ya corbeau tango tozwi lipa ale yo corbeau siko to lukandenge nini ya kosala nde yo kaka UDPS viva Corbeau avanda tozo lukananu esika Corbeau acheba maki nde tozo kende malem Corbeau aza partenaire na bisota tangu ya yaka na nini yo yebi tozaki nona kisha sawa ayaka na nini tozo finga mutute tozo lobande bizaleli nde mutu ayelaki akokoma partenaire nde nini ezala pe ba cadre na biso balobaki aza partenaire oui na chuluba balobaka boy je suis pas muluba mais na ebi chuluba balobaka boy bomba mufika umanya mushindu wa kumusumbisha flate mutu oyeba ndenge ya kosala nini koteka ye o comprendre biso oui biso tozalaki parti toza parti ya minduki ya koboma batu te biso toza parti ya kokende na maloba oyo papa aloba ke suka big ya 100 francs na papier ya 50 francs tokozo pour pouvoir tokendaka malembe exemple Félix Béton omonite côté bayeko kanga kamera Mwana mboka Félix Béton lelo penza état de droit ndenge bi mwana mboka président Félix Béton état de droit lelo esala musala nango dirka bien chef de l'état lelo azali bongo na makala pona mosolo o ya 100 jours o penati lelo misale ko sala mate so de mouton ba population bazala kuna na chango na gombe kuna circulation moyenne babi mwana mboka kamera liaki mbongo ya so de mouton kasi tomoni mokola lobi ba meka ko pesa ye ko sengela ye deuxième liberté provisoire bazuzi baboyi babi avant na prison que tout monde arrestation ya mona mboka kamera e boti bate belo balie mon solo ndeti molonga ni na ye mama Aminda akendaki na 3e riko samba to moni neve na Daniel Masaro babengisi toko e bateta de donc ko kipete ko lo bani na arrestation ya mona mboka kamera ndenge koti na famille na ye mobimbo balie mon solo maman nangai merci félicitations demande na oseka na biso na courage makasi état de droit. Ce qui Hollandi IDPS et bimandingi nini. Si IDPS et bimaka kapana evandisa état de droit. État de droit c'est-à-dire quoi mutwazala libre, liberté ya mutu ezala. Bon, lelo ba président o balekaki. Neto président mututu ayaka wa lobaka o seko. Seko to ebite soki seko ngo soki seko. Oyo aye ngai fimbu tumu yulu piko asumbana kiti na ba never to tiki wana to ya komono aye kaka biso ba congolais to pesi china rambo tala komi ko sala mandefu boy IDPS bimana état de droit mais na période ya china rambo iba na yo sala na yo atiki Congo ekomi poubelle bato bazo kota ndenge balingi bazo bima ndenge balingi mais tant Nzambe atindi Moïse et Josué tant Nzambe atindi Josué aye Josué avandi alobi état de droit esalini et vandi état de droit nde yango e bandi o toza koyebisa bato banda mukili esalama na Afrique jamais batikala ko kanga directeur ya cabinet ya président natikala ko yoka na pays moko te na Afrique c'est la première fois na RDC Fachi Béton
bakanga directeur ya cabinet. Même mutu akangi directeur ya cabinet ezali Félix président ezali justice ya mboka. Kasi mingi babi ezali bongo FCC ne bakangisi caméra. Te FCC akokangisa caméra, FCC azana liloba. FCC azali diriger, mutu diriger mboka c'est Félix Beton. Na gouvernement na ye. Justice nde ekangi. Ezali président Félix te et a peuple te ezayote ezangaite justice nde isali musala na yango nde ekangi kamere muyibi oyo kaka période moko papa Etienne na pesa kombo ya Caméléon ayebaki Caméléon na yo nanga toyebike kamere akotikala ko changer tazaka muyibi metango Félix aye tomoni kaka Caméléon na akeko jembele na rider ya mutuka Félix pa le mwana mbaye nazozo ayo azuye batamoli na partout mwana mayele mwana ya malamu mwana ya nzambe pasteur ya RDC Mobimba lobite nazo peso poste ya munene azui poste wa directeur ya cabinet a pesier mais papa Etienne boyakai tango a pesier azalaki na politique ya likolo autre politique otoloba alobi soki azamu yibi to komona ye soki azwaka basi ya bato to komona ye bozo mona nde mayele ya Félix atikala ko yebisi ote ayebisi ngate ayebisi mutute ayebisi mama Denise Nyakerte abombika mayele aoke na politique na ye suka moyibi pe atika kate inane mais avant yo comme il pas président de la République il faut le que paye à Caméra ozana président mikolonos vraiment grade wana eza muke oyo ngai ali oso ba pesinga place wana na bateli yango sikoyo makambo wana Caméra atali alubinga na moyibi ya kala o baloba kamwena muchima akotikala kotika te soki ozwa basi ya bato okotika na yo te po so yo ka basi ya bato sikre omona mwasi ya pembe aleka te mwasi ya moyindo aleka te sikoyo ekosangana na chibawu ya baluba ekoti ekangi Caméra ibaka mbongo ebele Caméra bosani na musala ozo comprendre siko zo iba mbongo wana zo iba teke Félix azo yeba alobia bolole oyo na yibi 15 millions de dollars awa yebi nini akosala ngape nini akomi ko yiba omuni na nutala na nusede mwana wana muke ya mwana ya 5 ans 4 ans azo chia dollar azo mesurer dollar na mulayi ya mwana siko brique ya dollar ya 100,000 ezalaka boy ya 10,000 ezalaka boy metango ba mesurer mulayi ya mwana wana kobanda na se Photoshop mama ezambongo Photoshop wapi mama na ngai ezambongo ba mutu anazo sakana na mbongo azobeta bambongo fimbo yo nanga toluka $100 yo zolo beza photo mais mbongo Caméra kabeli mundele wana 35 millions de dollars ya pamba étranger tolo ba lisoso eza photo oyo bakangeli puisque mundele wana mutu a dévoilé secret oyo araubang siko olo ba lisoso photo ya photo des ambongo Kame ayibi mbongo ebele achena ba compte ya bato ebele compte penza eko kangisa ye 250 millions de dollars o achena banque ya Russie wana déjà ils a connu na mbongo oyokaki ba mois passé Caméra bazwaki mbongo ebele na ndako na ye na est Caméra ya muhibi ya kala sikoyo tokende na masolo nde tuzokende Caméra na Félix est-ce que likambo ya Caméra akoko chango Félix na nzoto akocha ete likambo ya mege ya Caméra kocha na nzoto okangisi te ye moko nde mutu amikangisi muyibi na ye atindi mama na yo aboti yake pa mama Martha ebisi ngana sala ka politique te azongi avant ya epa mama Martha akenda ke pa ya président kuna epa ya Fachi alobi kende ko solola na justice ngana kangi yote alongwe aye mama nazo yebso boye Caméra c'est un voleur hors cadre et puis bakanga pe na président Félix ko baza tozo côté le président Félix était bakokanga président Félix ndenini basalaki audita président Félix ye muto obimisa mbongo bokende ko sala mosala mbongo wana nde bazo yiba siko yeba kokanga ina motif nini lobana bon le soki Caméra tangi alobi bali akotanga ina qualité ni na sens nini que Félix ayibimo puisque Félix nde alobi bozo autant il y a 100 jours eza bongo bayibi siko yeba kokanga ina motif nini na yebi siobo na minute oyebi ke neve na ye Poto la information ye wana aligaki manazoka bachema boko na munga fula tozo landela na okay bako kanga bango nyoso siko ye linge sala mandengi nino ebitango batumbaka zamba
ba puku nyonso bakufaka te puku moko asalaka nini asotaka kimi ye alingi asala marque ya puku wana asote siko tango akeko kanisi asia kimi esika moto ezali nzoko moto mozosi ya sima ya mike ezoya ali akoti na mwa lidusu moko papa moko pa yaga na mwa zete na ye malebele makoko alubi oh mais bato bozo wela kote moto wana ekende kosanisa bapuku nyonso na lokoti yanga ipo bakande bakangi mwana bakokanga bango nyonso konda bazami bale na kamera misato ba interprète mwasi ya kamera batuni eka mutuna balobi mama osalaka musala nini ata uzandenge nini par mois okoko tanga 1 million de dollars mais yo bambongo nyonso ebele bo so ba 10 millions so ba 15 millions osalaka musala nini ozalaka nani tellement zana zemi alinga patapata ba juge batali balobi soki tolandeli akolala zonga nano na ndako tokobenga yo abeti chance akende kolia akende omela mai abonga mazozonga puisque na minute soki kaka invitation ndemba tindili matata mponyo wana soki ba omonika invitation okozonga na onda kote matata ponyo ba matata ponyo okozonga na onda kote yuma o ali 200 millions yepe mama ozongi senga na simazela na yebisa yo to solola bien na lingi ba ye monde ba mona bilili oyo na yebiso biso to tamula na politique ya papa na biso ya bik na papier tozui pouvoir papa alobaka boy prison na makala na moni etondika bana ya ba miyibi ya telefone ya 2000 francs 1000 francs mais batu ya ba veste wana baza wapi suka kuluna veste bakosala nini bakozonga na prison lelo oyebi baza combien ba veste oyebi te baza ovd azawana oyo alembongo te Bukavu Kisangani ya foreign azawana kamera azawana baleki na ye bazawana baza ebele wana ya veste matata mponyo baza ebele matata mponyo kimbuta mwana tanga bango nyonso bakozala wana na ba veste singa matembele oyo kite Eliezer alobaki nini papa alobi ibokiba mukolo moko kolela mukolo moko ngo nani kamera avanda wana moto akotuna likambo ya kamera izate ba senye emotion ezaki lendi ezaki entre vendredi samedi ba senye liberté provisoire ba juge balobi toko pesa te bozong balobi mardi tozoya baye lisusu mardi baye ko senga liberté provisoire ba juge balobi est-ce que bino ba avocat o 20 bolim sanga puisque na bilili na finga te ata lukoso mbongo mutu bozo ko sala intervention yeyo mutu abomi mboka mobimba oyo ko senga intervention na ye po akende komela poison akufa lokula Kayumbi général a confito perdre makambo nyonso Delphin Kayumbi te ye azale autopsie encore que 15 jours 15 jours tango angete ezokende biso ba président de tozoloba to ape ba panzisango ya IDPS to bata makate to bomba nakate oluki biso to pesa na ba adresse soki 15 jours ba pesi na ba juge et koki tozo pesi so encore que 15 jours mais point na caméra ko beta soki abeti 20 ans et 18 ans na prison nazo yebisa yo moyibe eza eloko ya munene ya koboma mboka ya batu et puis mboka ngo mukunzi asika ye mama bato ebele baye lelo na Kishasa basika bayebi te Kishasa tobenga ka changu te tobenga ka Chine populaire soki ozala ka kokende na Chine populaire oyo kandenge bazala ko finga Félix mbele olingo mipasula bilamba biso tukaloyi Félix azuki sebiso sonyi moindeni nzoka kamera afingisi mukunzi na biso kamera batika yete ba juge bosala musala na bino ato apesi bino maya malili bomela mais kotika yete Félix so sali erreur ke okoti likambo ya kamera yo pe na pouvoir esali nini eseli biso ba président de tozolo ya parlement ozo olandaka biso mikolo nyonso tochema na monoko te tika kamera asamba na justice esala musala na président Félix Beton kokota likambo na etali yote likambo na etali justice asala musala na ye mwana mboka tokoma pousa na suka émission na mokola lelo président Ali le but okaki mwana mboka Martin Fayulu ye penda sa ki bongo message na nation congolaise na tina kolobela kaka na bokono oyo a sensibiliser population kasi ya ko senga arrestation ya Corneille Nanga na basengezi o baleki mosolo ebele ko sesa maponomi o basesa ki maponomi malamu te akoloba ete absence ya leadership ezali au sommet de l'état invité matali message ya mwana mboka Martin Fayulu kokoloba nini kambo. Mama merci na oseka bingi webi mukolo so azobunda na mwana muke soki mwana muke abeti mukolo bitumbe silaka te
Martin Fayulu azangi ne likambo ya koloba na munoko Martin Fayulu so Hollandais za likambo moko te ona senga vérité désir ona senga dialogue ona senga boy te azali banda mboka ya Martin Fayulu azoba ngai ali na lobi azoba na kotanga pe soki excès ya kotanga eleke komisa yo zoba oyebi agenda ko zo so ba bokete soki banani makamunyesu ya zo sala ezo simba te 4 wana nani dans saison bakende ko wela na loketu na fali nde fali alinga ofunda ya koma loketu iya ko kafachita ako kape nanga te nanga azali mutu asali élection te nanga publier nde élection eza ya mboka akende ko tuna cour constitutionnel afunda kiti tango afunda ki bayebisa keke mutu a gagné c'est Félix Tshisekedi ata lobi crise ata sali nini mama pona mutu wana lelo bato batombola ki ezaki Moïse na mbemba balobi akotikala ata chef ya balabala te abenda na yenye Moïse pe moyibi mususu balobi yo ata ko postuler te vanda kuna abenda banda balungu epa ya Fayulu yo kaka lisusu Fayulu ana nyongo nanu ya avion ya bato ya Afrique du Sud ebele azana nyon ya catholique ebele Fayulu kolobela makambo Fayulu tubiso lobela ka ete Fayulu asi azindi batikala kina ndeko na ye muzitu 350 parcelles à la Kisimisatu akomi na kombo bana bakolandela ye Fayulu atika buzoba avanda ayeba age na ye ayeba ke fachi azosa la transition dans transition ko si la 5 ans abandi mandat Fayulu kozala na combien des années tango kozwa deuxième mandat timu kolo yezo akoya po fachi alungwa na pouvoir kasi eloko yibisi kamere yango wana tango yoki yoka nanu journaliste eloko ekeko yibisi sa kamere tango yoki 4 jika nani Jamar alobi timu kolo yezo akoya na ibambo na kena osala ka campagne kasi kamere bango ba koloba ete eloko kangisi kamere za po bobangi albaki 2023 kamere président mama to banga se skolo azala ki awate to kimisi ye Kabilo babenyawa China Rambo soki nani Raïs Kabanga tolunguli na pouvoir azo azan loba koloba te kaka Fayulu mutu pamba oyo kamera a postulé 2006 2011 abimaki na combien de voix tobanga kamera zanani kamera 1 tous les Congolais to fingate toyebi ke il est étranger mutu moko auti obenga na Burundi alobi puisque bino ba journaliste bo kondula kabilo ezana mabumu ya ba journaliste alobi boy botika kamera ya totuni yo zanani na Burundi mais kamera za Congolais aibi mbongo ya Congo ba Congolais bakangiye yo Burundi ozo senga liberté na yo zali nani mama tobanga kamera ata yo moko mutu azangi tala oyao plein oye kuna na permanence oye na yoka son oya radio ya IDPS yoka son talande banda 8h tozalia kende na permanence plein omoni kuna na esika toloba ya batindi biso ba policier plein pona nini mais soki ba policier bazala te okuti biso plein so kende siko na permanence ya camera okuta nini yebaga confinement boko respecter confinement chef de l'état avec ici groupe à 20 personnes mais bino butu moi ka ko range tomesana nde yango tomela oyebi colonel moko abenganga président li bomela masuba ya tata oy tolobi te tomela te tolanda vérité puisque na IDPS c'est la vérité yo so mona batuna big na papier bazoboto la soda pouvoir tolanda kande vérité n'étant au toto si siko maloba ya mokonzi tozo tonda les soustes tokomi kaka 5 wana ayo kota biso toza moke tozo biso toto saka fachi béton et puis tolinga ka yelo la bébé soki ya to memaye auti ko le ka tolandi tina boulevard mais oye moke masolo eza merci mingi président Ali tokomi na suka merci maman merci bokati ngai na lingi message na bon nazo pesa na maître Ntsala maître ça Mbote Bele, asa maître avocat mobimba maître Ntsala na pesio mbote mingi kuna na poto pe na pesi bande kunangai tantini Nsenga tantini Germaine tonton Simon bana on so bana ngaliema na pesi bango ngai na pesi batu no support mais o katinga monde nazo bunda na makasi na ngai to so na makambo ya mwana semi na lobela yango na beta yango oyo ka ndengi makambo ezoleka bon numéro ya téléphone ezali 234 plus 234 plus 243 9 91 30 87 77 so l'équipe président Ali nazali président Ali ya parlement Zigida mais nazana chaîne ya yokason de siège tozalaka
Merci mingi président Ali bande kwa Congo Live Télévision, merci pour Bolanda ki biso na mona mboka président Ali to sola ki na sur ba question d'actualité botu kolande penza nenga uti koloba mainyoso o to posa ki ba question uti ko répondre na ba question na biso to komi na suka. Merci na bazaki bona sima caméra ki botombela, merci na banyo bana abso partout na monde entier. Mon vieux Roger Luma Molobel Monene président Félix c'est le tunga de Lausanne bambote na yo j'en suis bon mon papa social depuis États-Unis bambote penza na ba nyoso balinga Congo Live ngala mnoso nzamba zongite to monani na mikozali.